Naomona pasteur Pato komosakana na bato. Oh. Diable akotaka na mutu so opesi aksi ya kokota. Osali théâtre babwakela ko mbasu mbasu ye grave. Yo ba biloko no banda oka na ba film. Okay. Mais bon conseiller pasteur cherche bato batournisaka ye ba film. Azala na ba réserve ya makambo akosalaka na ba film okokufa ya solo. Okokufa ya solo lokola kapwepwe eh? Okufa okei. Ba photo tout esikile wana nayebisi bino. Beta hôpital. Eloko te aza maladi te. Vie aza na palais. Oh. Totambusa micro tokita kota fandaka. Aza na palais, aza maladi te. Na confirmer bino eza tournage. Na confirmer bino eza tournage. Soki eza hôpital azobela bopesa biso adresse hôpital toya kotona hôpital. Mpe tozwa docteur atube soki otonga solo. Yango ozomona bakufaka trop trop to kokosa makambo eleki mingi. Lokola boza mobebe na bino mama Olive. Soki obeli ka moke mama ni mama atindi. Mama ni mama nasali boye, mama ni mama nakufi, kufa tu oyo. Bango bazalaka soki akiti azoyokana lisusu te atumoli eloko moko bo abima. Makambo ya kokufa oyo moto akufi ya lokuta moto abandango Bercy mwana eh? Soki azobela mpena ya vrai nayebi moto akenda kotalaka bato mingi eza Bellevue. Bellevue akete mpo na nini? Soki azobela mpena ya vrai nayebi moto akenda kotalaka bato mingi eza Bellevue. Bellevue akete mpo na nini? Moni pasteur Pato ndenge osalaka bo mokolo okufa ozanga no bato na matanga eh? Etali yo mpenza ekoma ah, ah, akufi taka gigola gigola bato baboma bato basali mokolo akufaki bato bandimi mbala moko te Eh. Oh, akufi ya solo eh, eh, akufi Ba-vérification makasi. Oh, avant bimisa kamera na micro fo tuna akufi ya solo ndenge pasteur Pato ezala pasteur Pato ozobela te pasteur Pato ozobela te yoka soki mobali atio na statut nalingi yo mingi akoki mpe na statut alongoli bato mosusu batala te ki de Londres alobi makambo eza très capital. Le de Londres atikalaki jamais kofinga mwasi na ye. Donc chrétien. To mwasi ne te maza moto ya ba actualité. Ex na ye peut-être. Ex na ye wana moto ya ba actualité. En plus bobota na de Londres yango. Ah oui. Nayebi te po ntango so ezalaka mwasi fo azalaka likolo ya mobali to ndenge nini. Nayebi te po ntango so ezalaka mwasi fo azalaka likolo ya mobali to ndenge nini. Obimisi ye nanu mabe, escroc, ayaka ya konda, ngai nasali ye, bandeko mosusu bazoya poto bazovimba, ye azoya monene te. Oh. Afanda stable te. Afanda stable te, vino ya bien te. Est-ce que ezalaki makambo oyo okoki koloba? Soki mpe de Londres yango soki abibo aloba makambo mpe ya mabe mpo ya yo mpe toyebi. Ex no mpe nazoyebisa yo, nazoyebisa yo. Toyebi makambo ya ex nango. Eza te oleka na TV obanda kofinga ye ndenge bokabwanaki ndenge bosalaki. De Londres, si tobenga de Londres salité. Pourquoi prendre bomona bilamba ya lokuta, oyebi ye te. Mama. Mesdames et messieurs, très chers amis fidèles internautes, bienvenue sur Nouska TV officiel. En tout cas, merci beaucoup de la fidélité, confiance pour Messana Ropé Sabiso, Tirete Kimi René Nakatsa Mabota Nabino. Et un grand merci à partenaire officiel chaîne Nabiso, Namoni Maman Nanouchi Missy, Motema ya Maradona Missy et à tous ceux qui nous soutiennent d'ici d'ailleurs partout dans le monde entier. Mireille Leka Motema leader Chama Sunda Mutatika Chine na défaut et pourquoi pas na ambassadeur qui j'avais copé Madame Beninda Lilith nanga na betela katolo ya Bimi Bekope et Fallon Mujinga Marie Madim la Marseillaise vient nanga Delmas Katende depuis Dubaï tozala wana pena mpona kosoutenir ngai très cher ami fidèle internaute lelo toza bongo na Bishop Gimboma oyo pene ezalaka momesano soki likambo ekwei tolingaka kozala naye na plateau mpo tomeka mpe koanalyse to décortiquer et surtout basujet eza sur la toile eza vraiment na actualité tomeka kosola na ye Bishop Gimboma aza mopanzi na ngai Jacques Kanangila soki kofungola biso bato na bapalais bacomprendre. Bishop Gimboma, bonjour. Bonjour, sasa journaliste du moment motatiki face à face na défaut mikolo amona yango te te ezali. Merci na babone ya chaîne oyo. Merci na mari ya fille na mama ni mama beto toujours mama asololaka bien na bato. Merci na le grand boss ya chaîne oyo ba innovation ba idée ya bien boye nde toza nango mposa na mboka ezala babone bozala wana. Pourquoi? Parce que na ye tosolola parce que lumbe lumbe ekoti toyebi te na mboka. Donc lelo tokobeta masolo mpo tocomprendre ke banani baosala malamu banani baosala mabe. Ozo comprendre? Parce que na minute oyo poto eyindi kisasa eyindi toyebi te. Babone bozala toujours wana bokoto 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 mpe bokoma te makambo oyo tokoloba awa. Soki esali mpasi oluki kisi moko ya bien omela mpo douleur ebomata pena. Ah, toomata pena toke likolo. Vraiment. C'est ça. Tata pambola bino tobotala biso. Vraiment, vraiment, tata pambola chaîne oyo, ata pambola babone, tata azala na bino parce que bino nde ya biso. Esalaka biso plaisir. Tata mona yo na ndako. Voilà, sinon mais santé ezaki te, santé eza yango bien, santé yango bien, omoni kaka nde toza malgré Congo, mais tovivre ape mpe ça va. Ça va. Voilà, tobeta mpenza lisolo ya ndeko na biso José de Londres. José de Londres. Sujet yango pene emekaki kobetisa bato libaku mabe na kati ya internet. Ndeko na biso ya mwasi oyo azalaki ex mwasi na ye. Ayaki vraiment kobimisa makambo oyo biso bato ebele na internet toyebaki te. Mais ntango ozwaki nomba masolo wana, bishop Mikael, mpe koyebisa biso personnellement esalako ndeni ntake nani mobali? Bon, ngai en tout cas, premièrement, eloko ya liboso, nazobanda na émission ya José de Londres asalaki na niveau ya poto. De Londres asalaki émission moko, se nasepela ye nango, ezalaki émission moko kitoko. De Londres afélicité mwasi na ye, abiki aza mwasi moko malamu. Ye nde moto asalaki de Londres ya na bapoto, mais esimbi te, tokaboya na biso na ndenge afo te. De Londres abi nga même na bakini, ntango na ndoko joue na bakisasa wa na banda kokumisa mwasi oyo azalaka pembeni na nga. So oza na nga na kokumisa, so oza na nga te na kokumisa te. Mibala bongo nde ça va. Soki oza na mwasi, kumisa mwasi. Sasa na ye eloko moko, yoka, soki mobali atio na statut, nalingi yo mingi, akoki tio mpe na statut, alongoli bato mosusu batala te. Abloqué bato. Nazoyebi biso makambo eza wa te, ndeko na ngai, ozokopana mobali akoki to na statut, acalcule bato mosusu oyo te, nalongwa mwa 10 personnes oyo mpe tozalaka na ndenge akudima, natika oyo ezala nanu boye. Mais bishop, yo mpe oyelaka? Nayebi biso makambo yango te. Eza misusu obore bato misusu, obore bango, otiki le reste batikala po otie bango tout o. Mais ye na baoyo deya bazalaka ta tie ndenge nini? Ndenge soki omonaki de Londres alobi makambo eza très capital, mais ngai esalinga mpasi. De Londres atikalaki jamais kofinga mwasi na ye. Achrétien te, mwasi ne te, abeti te lisolo ya mwasi ne te. So mwasi ne te, maza moto ya baactualité. Ex na ye wana, moto ya baactualité. En plus bobotana de Londres yango, komo koya na baesalité kobimisa mobali no babiloko mobo oyo eza te? Non, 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 nayebi te. Po ntongo so ezalaka mwasi fo azalaka likolo ya mobali to ndenge nini? Abandi koloba biloko alobi wana koso te. Sasa esalinga motima pasi moko nakoya kosakana te. Obimisi ye nanu mabe, escroc, ayaka ya konda. Ngai nasali ye, bandeko mosusu bazoya poto, bazovimba, ye azoya monene te. Afanda stable te. Afanda stable te, vini ya bien te. Est ce que ezalaki makambo oyo okoki koloba? Soki mpe de Londres yango so abi bo aloba makambo mpe ya mabe mpo ya yo mpe toyebi ex no mpe, nazoyebisa yo, nazoyebisa yo, toyebi makambo ya ex nango. Ex wana aza makambo mpe ya bien te. Tala, tofandaka na bimwa mwasi. Ntango omoni ke mwasi azokende na yo bien, bozala bien. So omoni mwasi akoma okende babiloko moko boye, etaki nga jo nakotika, nasali chemin na nga. Eza te oleka na TV, obanda kofinga ye ndenge bokabwanaki, ndenge bosalaki. Delo nde ti ozobenga delo nde asali te propre wana, bomonaka bilamba ya lokuta, oyebi ye te. Mama, soki aza sali te, delo de Londres okomi sali te. Yo ozalaki fanatique ya de Londres, tosola pembe, okrakaka de Londres yo moko, yo moko oseplaka na de Londres ti obengisa ye na poto. De Londres apai ye na poto, amoni makambo na yo na oyo esimbi te, abore yo. Mais siko bishop, likambo oyo ndeko mwasi abimisaki ke akolela mpena ke no nani, ndeko na biso 2 minutes, ke ye na vie na ye ebelaki te, esimbaki te. Pourquoi? Parce que ye de Londres awanganaki mwana wana ya liboso, abayaki mwana wana aza mwana na ye te, aza mwana Igor 2 minutes. Moteke likambo mpe ekoti mbutu mbutu. Sese yango tooloba ke de Londres mpe amonaki ke ex na nga mpe masolo ezalaki bien te. Ayoki na beko ya bajo ebele ya baartiste comédien. Sasa baartiste comédien bazalaka mystique. Ayebi ke mwasi na yo, yo mpenza mwasi na ye, ayebi akosala effort, abeto mosindo moko likolo mpo aramase. Si ekomani na baniveau ke de Londres bake mwana oyo ya mibale eza ya nga te, mpo ayokaka beko ya mwasi na 2 minutes. Ah bon? Nazoyebisa yo, ayokaka déjà baeko 2 minutes déjà kenda na de Londres fo banda kala. Bana na bakisasa 2 minutes ya bando soda fona de Londres. Donc bazala na baguerre de Baguerre de l'esprit. Nabosana te ke de Londres avie na ye. De Londres aza camarade ya 2 minutes te. Eloko esala bango mo bapotongo so boke yango, nayebi te. Soki oza mwa moke ke poto, komi mokolo. Te, otikaka. Otikaka mwa moke, c'est ça. Mais bato bakoma so aza mwana moke ke poto, omodirige na biso na famille. Nga ndeko so moko na borai na famille, oza petit, oke poto, moto akokufa na Kisasa alo bozela nga napesa programme liboma. Nazoyebisa yo, na bloka ye. Ozo comprendre? Nakosa yo te, moto akokende poto na moto ake Brazza, tomati na avion, komona kaka avion, tokomaka place tookende, destination na biso. Tomati, topumbwaki, totambolaki na sete na deseti te. Mais Ozo comprendre? Mais bishop, seke topesa mwasi raison na makambo alobi? Mwasi aza na raison moko te na makambo alobi. Sasa makambo oyo ke de Londres awanganaka mwana. Non, non, awangana mwana sikoyo, pourquoi atangaka bakomba bana na ye? So awangana bana, kowangana eza mosusu na oyo moto asentir mabe, atali bino eloko ndenge ekendela, apansele yo. Awangani te. De Londres apansaki mpo akomaki komona ye tout le temps na 2 minutes. Entourage mpe ya bato bazoyebisa eke toomona mwasi na yo na 2 minutes directement, mpe oyo ekóma na zemi, faut dio patala ti. Ekoza mpe yanga. Ekoza mpe yanga te. Ekoza mpe yanga. Voilà. Na bata wana nyonso ya zemi na sese mpe makele deja bande mpe da kobima. Basi ya poto baza mystique, akobeta mpe pla boni boye ko, kasi bano bazalaka ya yo osimba motu yango mpe yaya mpe atali na mosika bulu, abi ah, est-ce alobi te, abi est-ce zemi oyo eza yanga nde esika ebota mama na problème oyo. De Londres alobaki na émission, soki baparents ya mwasi na ye bazalaki bato baraisonnaka, ntango mwasi ati apesi bango rapport ya mabe na ye, faye babengisa bango, bafanda, basolola, batrouve place mabe eza. Mais famille ya mwasi ya ex nde bapesa ye raison, bacondamné de Londres. Sans pour autant baconsulte ye. Voilà. Bafanda te, basolola mpe te, babeta mpe masolo yango te. Mbala moko bazwi mwana na bango, bapesi ye raison, de Londres azwi tort. Faut comprendre place makambo nde eyaki. Igor 2 minutes atia na mutu na ye ke de Londres aza vie. Topensaka mpe, nga mpe nakombo mpe na mwasi na bandemo, nakopense mpe ah, ndeni sasa toto na mare boye, ndeni na pense, mais na s'impose nango te, eza kaka makanisi. Ok, mais seke mpe si faut to comprendre bajango mpe renia bango na bango, eh? Mais kasi te, basalaka yango to bango bazwaka basi okola. Akozwa mwasi lelo, atourne na ye lelo, kope esili nango, ayebi ke masala nga mosusu akobe. Bazwa basi okola beloko te, baartiste ya comédien. Bango bazwaka basi eloko te. Yo oza na mwasi, opesa mwasi bahonneur ye, eh, abudela mwasi oyo bano tia ye oyo star oyo eza nga, eh, mwasi oyo bano eza nga. Nga namona mwasi ateka motaka na ye kapa abetisa moto fimbo na sirko mwa mwasi. Nazoyi biso kozala maseke te na basi. Basi baza bekelamu moko boye, akotya vie na ye na risque po apoursuivre yo. Ozomona sikoyo bastars na biso bakoma kozwa bandeko na biso ya basi lokola bachose moko boye. Koma yo star, ofanda wana, otiaka bain mafuta, mwasi asombela yo parfum, mwasi asombela yo, bolimbisa babo, na caleçon. Place nde makambo elali, mwasi asomba, ozo comprendre? Oyebisa mwasi provision na ngai esili, ntinanga provision liboma na yo. Nayebisi yo ya vrai, mwasi akoma kotia mobali provision katese. Yo mobali okosalela mwasi provision na ndako? Star peut-être. Star eza eloko te, star eza eloko te. Star aza mutu, namona mpe star ya monene na mboka oyo, mwasi alelisi, asengi mwasi pardon. Star ya monene, bastar yango oyo basalaka babiloko wana, basate bastar kaka congolais, bastar congolais kaka basalaka babiloko wana oyo bakoma oka bapede rouge oka lisoko ya likaku. Bato mabe, nazoyebisa yo, nazoyebisa yo, bana na bakoma mabe. Na mwasi na yo te. Nga so namoni mwasi, nalobaka eloko oyo, soki mwasi nanga komi kaka nakomi manda ya artiste ya comédien, manda ya soda, ya maître avocat ya kuluna, na tiki yo na pete, tosamba. Nazoyebisa yo sasa, tosamba te. Surtout kuluna akotuna identité te, mais soda akotuna identité. Kuluna akotuna identité te, abimisi bamoto ya motina, amoni okola ngombe yaya ere oyo esimba te. Mais sikoyo mpona likambo ya mokanda mpe soki ekomi mpasi mpona Jésus de Londres, mwasi oko olobaki na mpo azwa mokanda, foka aye. De Londres ke osenga ye bolimbisi to ndenge nini? Soki kozwa mokanda eza kaka ye, mais de Londres deja azonga Kisasa. Tu sais bien que de Londres mpe deja yaka mpe na Kisasa, azongisi poto, voilà. Toyebisaka il faut ba renouveler. Renouveler document ezalaka problème te. De Londres baton asali na poto aa na facilité okende mpe arenouveler ne document. Baza ebele wana na excusez mpo na soki mino kotanga bakombola bazala mikanda te aya dala Kisasa. Tuna vie jana oyebisa yo ti ya jani faya oya ndenge nini sa ya tikala ozonga te tuna ya jani te akoya tata pambo ya jani azwa document ya kalunga akeya akeya awa aza na 7 ans ya kokende akokende poto pendant 7 ans ya kalunga no omona aleki kutu ya sindi ya sindi azwi 5 ya kalunga azwi 7. Nazoya biso ya kalunga tie bato ebele na défaut. Likambo yango aye na Anse mpe namoni esili mbala moko. Te, Anse asengi ne pardon. Ya kalunga limbisa leki, aleli. Namoni Anse aleli. Ya kalunga limbisa Anse malgré amankaki, akendaki faux. Ya kalunga limbisa ye, aza kaka leki. Tata kopambola ye so alimbisi ye. Tata mona yo alendisa motema, abundisa na motema ya kalunga. Kalunga aza motema makasi, mais Anse mpe abeta faux. Ozomona ya kalunga motema eza mabe ka ndeti ye moko. Eloko wana biso toraisonna ngo na biso. Esala motema mpasi yango wana mazala na ye mpe normal. Ya kalunga avoué chéri tuna ya Patrik akoyebi so so azalaki fond. Bakomi na bano, bakomi na bango te. Ozokopa tu ekozala mabe, mais sika ebotyaka so ezala yango bien tetele mwe. Nazoyebisa yo, nazoyebisa yo, akobimisa bana mbenzola, bana beauté, bana spe. Voilà, tozonga na biso na sujet ezalaki. Tozali wana. Mamba mokanda et surtout Mokanda nayebisi yo eza nango eloko te. Kota document bosana de Londres akozwa document. Pourquoi? Parce que azwaka mpe déjà document. Na grâce ya mwasi wana. Malgré na grâce ya mwasi. Pourquoi yo otya mobali kaka na défi moko boye mpo ozwa mokanda fosenga nga pardon? Bobota ti nini yango esilaka te. Yesu ebele miracle bafilme yango esila. Ozo comprendre, eloko nyonso esilaka. Okozwa mpe na mwasi bolingo jete mekeye ezongi, bosali boye bolinga bamongo likolo ya batole 4 jours, une semaine bolalaka libanda, mais mokolo bokoboyana, ata oyoka pasi ya mokolo moko ya 2 jours, 4 jours, tetele mwe esila nango. Ye pa kodéclarer bi malgré bakabwana, mais ezalaka ata bapapa mosusu oyaka kobetaka tour, okipaka bana, otika ata quelque chose ye azosala. De Londres akobeta tour ndenge nini? Mwasi impoli azoyebi so ti mwasi impoli omakaka mobali par-ci par-là, même na nzela mobali mpe azobanga soki na ye okoyokisanga soni. Sasa na poto basi baza na baprivilège moko kosala maseki te. Yango ekomisa bango. Yango ekomisa bango teti. Nayebaka te, président, baprésident nyonso ya poto baza bana basi. Tous les présidents poto maka ozala mwana mwasi, partout omona bango tu wana basika bazalaka na honneur kaka basi bazalaka likolo. Bokei kosamba, bapesi kaka soki boza 100, mwasi fo azwa 70, yo batiki yo 30. Osala nango nini? So mpe motu mpe asambisa bino, akende yango fo apesi yo mamo 100 mètre komona sasa poto. Biso na Kisasa oyo yango bien, na Kisasa toya bien. Bokaboya na mwasi, okomi mpe na jongo, yaka yaka yaka. Na poto te. Yaka nakobeta, nakopakolo, nayebisa yo. Na poto olobaka bongo, oyokaka wawawa mbila mbila ye yango mpo omona ya de Londres baréserve azoboya. De Londres aza mbanga, aa monoko ya kosakala te, mais mwa frein atia, mwa frein mpo ayebi bafrein mpe mwa trop na bapoto. Aotiami frein, ekoki mpe faux. Ya de Londres, toye na aéroport, toye kozwa yo sida bilele ekosambwa na Kisasa, comprendre? Papa yaka po toyebaka kozonga, yaka korefouler. Bakozwa bafoto ta poto ya misike, bakobamba bango na baetandi nyonso ya poto oyo doya kozonga susu te. Tuna lite ya kanda alela, nazongi so mboka oyo alela ebima. Mama sepelisi amemi ye na États-Unis. Tata pambola yo, mama ni mama. Biso mpe toza ba bana na suksi wana. Alingi kaka bango bo babiso mama betanga tu ata na nini na Dubai awa nakozonga. Okima te, bishop. Ah, nazonga ngai ya place moso nde bameki ngai nde naloba yango clair. Wapi wana? Na mboka Mama Marie ya mboka 4 saison, omemi nga na bango clair. Soki oforce nga, nazonga na kokwea maladi ya ndeke. Nayebisi yo sasa, osali ngaka effort oyo kozonga lobi, nakwea maladi ya ndeke lelo. Nazonga zu mboka, nazonga te. Donc so eza bamboka oyo nga nakanaka, bomeki nga nde baÉtats-Unis wana, ndenge bateyaka na bake, nakosenga mama pardon, mama limbisa nga, nazofere de père et de mère. Mama na Kisasa bakanelaka nga ndenge nayeboye, mama atika na fanda awa, nazoyebi biso. Donc obukala te. Donc baya de Londres, bacomprendre vie, basala makambo oyo eza na plaisir, oyo ekosepelisa mpe bato oyo baza pembeni na bango, mpe bazala baconseil moko ya bien, surtout kota mwasi. Mwasi azoloba makambo oyo ebele, baréserve eza ye te. Mwasi azobimisa babiloko moko boye kopesa de Londres pasi, voilà, edérange de Londres na bafamille na Kisasa. Ntango ozoloba makambo moko mpo na bi petit frère de Londres de Panama, asu moto ambanga, mais kotiaka na se de Londres azala mayele. So likambo eyindi na Poto, ayebisa bandeko nde boloba te, po soki bolobi eke fo soko moto epela, ekóma na banorme moko boye ya bien te. Voilà raison pour laquelle ozomona ke eza mwa moke moke na se. De Londres azolinga vraiment koaccuser mwasi te, mais mwasi azo koaccuser mobali na mabe moko ya kosakana te. Soki de Londres alekaka te na ndako ya kotika moto ya kotala bana, yo mo mpe mitala baréponse opesa mwa mobali, biloko oloba na mobali, ndenge okenda na mobali, esepelisa ye te. Mais apparemment José de Londres azala mpena so na mposa kokabwana na mwasi te, puisque à chaque fois so babenge barendez-vous ya divorce, akendaka te. Faut mona yango déjà ke non, aa na posa ya mwasi na ye. Ntango soki aza na posa ya mwasi na ye, bongo mpe na Mimi Kabeya basala mpe libala, José de Londres atinda mpe mbonga ya libala. Mimi Kabeya? La douce. Mais eza nayebi nanu te, mpo ye avake bapoto wana ala na de Londres, mais azela nanu, azela. Te, nayebisi azela, parce que match na niveau poto eza mabe, match ya kwata. Yo okende kuna boye, basi ya poto bazala na solidarité moko, bakokata bilamba, bafilme, bapublier, comprendre. Azela de Londres asilisama, faut azala na vrai patiente, apatiente makasi. De Londres abunda, asilisa makambo nyonso, ex na ye mpe atielela ye na se mpo oyo azwa accès. So akeka lelo na lobi, kamono kwami kwa ezala mabe na poto, ezala mabe. Voilà, en tout cas merci beaucoup, Bishop Guy Moma. Toka évoluer par rapport à basujet oyo toza nango, mais sujet opesi bato mpasi, tomoni pasteur patron Serge oyo apui atournaki film ya mondo. Premièrement atournaki film moko babwakeli mbasu, mais par après mbasu yango tokomona ekomi réalité. Mais jour d'aujourd'hui, na kati ya internet awa, sujet ya pasteur patron ki ezongi, ekei, ezongi. Bishop, nayebisa yo, pasteur patron na hôpital. Mabe eza pa pasteur patron. Naomona pasteur patron komosakana na bato. Oh. Ah, ya pasteur Serge, tonte Serge, osalaka théâtre, babwakeli yo mbasu na théâtre, bosali mwa babiloko na bino, bocréaka na ya mike mike, bocréer, bokomisa yango réalité. Bacréer nini, Bishop? Ka bango bacréa babezi ti. Bacréer beze, ah, eloko mpe nde ekei, tobeta oka mbasu. Moto apesaki ka idée ndenge Jérémi bapesa na idée na Gi Ngombe, ecréa makambo, bokomisa yango mbasu ya solo, ecréa makambo, ekomaki ya solo mpo ecréaki yango wana. Ezalaki na ebanda na théâtre, na théâtre ezalaki nango, eleki petit à petit, ekomi kovimba, ekomi koya, ekomi mbasu ya solo. Moni diable, diable akotaka na mutu so opesi accès ya kokota. Nakoso te, sasa il a beaucoup de gens basalaka makambo, bavérifiaka te. Ntango ozosala likambo moko oyo diable alalaki pongi, soki olamusi ye na makanisi, ntango akolamuka akozongela dossier wana. Voilà raison pour laquelle eloko oyo ezombuye bato mingi nde yango wana. Osali théâtre, babwakelako mbasu, mbasu eye grave, bato nyonso bamonaki, bayaka bi bayaki, babelvi bayaki, basungi yo, batie implice na bango. Tomoni likolo ya mbasu esili yo, babiloko nde ebandaka kaka na bafilme. Même kobela, outi kosala tournage moko, ozobela, ekomi maladi ya solo, ekomi ka grave. Eza maladi ya tournage, alali na mbeto, eza ma tournage. Ah, ok, bazotourne film. Bazotourne film. Naboyi kotanga nkombo ya place bazotourne film mpo toya kobebisa promotion na bino. Mais boconseille pasteur Serge, bato batournisaka ye bafilm, azala na baréserve ya makambo ya kosalaka na bafilm. Okokufa ya solo. Ozo comprendre? Okokufa ya solo lokola kapwepwe. Okufa, okei, bafoto to esikile wana, nayebisi bino. Beta hôpital. Eloko te, aza maladi te. Oh, donc pasteur Serge Patron nde tobana minso. Aza maladi te, vie aza na palin. Oh. Totambusa mikro, tokita kota fandaka, aza na palin, aza maladi te, eza tournage. Ah bon? Oui, na confirme bino, eza tournage. Soki eza hôpital azobele, bopesa biso adresse hôpital, toya otona hôpital mpe tozwa docteur atube soki otonga solo. Nayosakana, batuba otonga solo. Mais qu'est-ce qui fait bakomisa yango mpe ya solo bongo? Bato bakoma kolela, tomona bacommentaire, bato bazolela na bafoto, bato bazolela likambo nini? Solingi ekwela bango bacomédien. Botika yango, ozomona bakufaka trop trop to kokosa makambo eleki mingi. Lokola boza mobebe na bino, mama Olive, soki obelika moke, mama ni mama atindi, mama ni mama nasali boye, mama ni mama nakufi. Kufa tu oyo, kufa. Soki okokufa no tuko okufa. Eza mponi koluka succès, buzz kaka. Bango bazalaka, soki akiti azoyokana lisusu te, atumi eloko moko bo abima. Nayebi te, banigéria mpe basalaka bongo kaka awa te. Banigéria basalaka bongo te. Bayini edo basila, aza star moko boye ya bato batiaka bayebi, mais otika oyoka ata créé eloko moko boye, akufi. Makambo oyo kokufa oyo, moto akufi ya lokuta, moto abandango Bercy mwana yango mona wazeka kangele na minu dan pas chez moi. Akimi mpe kuna na potongo mpe. Mosusu mosusu mpe ye Bercy nayesaki wata wata a mutu na ngai Bercy te na poto oyo te, aza ndima te. Baconcert okobeta esenga mpo ye azala. Tala lelo tata pambolo Bercy esika ozali, ayebeli mpe chemin oyo eza Kisasa, mwa tebele asala Kisasa, akendaka poto ya wata. Tika ye, tika ye asala makambo na ye kuna, ake kosala. Mais merci, wana eza poto. Na poto bamankaka bato te, awa omanka bato to totika totia na se. Wana eza poto. Omake omake ka marko, okutana na Fally Ipupa, nayebisi yo makambo nazoyeba te. Bishop. Okokutana ya Fally. Toza évolué, mais bishop, komona pasteur Serge Patron boye, tokokende na babêtise te, tokokende na baclash te, aza mpena motu moko boye. Akoma. Akoma na baclash. Akoma nango. Bongo ntango ozocreye makambo eza yango lokuta, so motu afandi sikoyo alingaka fani na yo, afandi alingaka yo, ou bien fani yango azwaki mbongo da atindaki kozwa traitement, eza yango bongo te. Yebisa siko osala nini? Obebisi motema fani. Fani mbala moko akosa désabonner, ase désabonner na chaîne oyo amonaka yo. Okoti bato da perte ya libone moko, libone moko ake déjà mpo na yo maladi ya lokuta. Vie azobela te, parce Serge azobela na ye te, eza kaka bafoto cycle par-ci par-là. Soki azobela mpena ya vrai, nayebi moto akenda kotalaka bato mingi, eza Bellevie. Bellevie akete mpo nani? Chaque Congo pe artiste à danger. Azwi yango mpe te. Moni passe pato, ndenge osalaka bo, mokolo okufa ozanga no bato na matanga. Ndenge osalaka makambo oyo boye, nayebisa yo, mokolo kokufa na yo pene ekomi ya solo, pene okufi ya solo, etali yo, etali yo mpenza, ekoma akufi. Taka Gigola, Gigola, bato baboma bato, basali, mokolo akufaki bato bandimi mbala moko te akufi ya solo, akufi. Avant bimisa caméra na micro, faut tuna akufi ya solo. Ndenge pasteur Pato ezala makambo ozosala tuku oyo, soki obeli ya solo to okufi ya solo, tuka nayebi te. Ndeti nga na bolongola nga na liste, naoke matanga te. Bo moto ya moto akufa kala oyo tokesakisani. Te, mais oyo mpe keke akufi te, babiki aza danger. Aza kasi te, eza barisque. Nga na koprier te, oyo eza kosalisa Nzambe bamanka ya baprière mpo abikisa bato na bapoto, abikisa bato na Est. Na jusqu'au prière moko kobikisa motu moko na Goma aza maladi ya solo, nasala elongo pasteur Patron oyo aza maladi ya lokuta. Eza deya tala, bozosalisa bilo biso epa Nzambe. Nga so nazalaka Nzambe apesi nga une seconde, une seconde ya kibo Nzambe, sasa nako retourner monde, nako tala, nakoformate monde, nakoformate mpena monde. Ozo comprendre? Pasteur Pato ozobela te, babonde na sire bino, vie aza maladi te. Aza bonne santé. Aza bonne santé, eza tournage basalaki. Comprendre? Vie ozwi bambongo ebele ya bamalade ya bambasu, ozwi bamalade bambongo ebele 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 ekoteli yo. Moninga nasepelaka na vie de loi, vie de loi abela abela abela, batindi na Inde abi te, bopesanga la pe ya lupango na ye, aza lese, abela susu te, makambo esila. Ya de loi wana omoni aza lupango na monga fula, lupango na limete tetele moin, ozo comprendre? Ya pasteur Serge Patron, malade eza mabe, bakosela maladi te. Ngai nakosela mutu moko na poto ki bangai basala nga opération, sasa basala nga opération solo, mais basalaka nga te, naza na nga bien, nabi botindela nga mbongo, faya asala nga opération. Batinda 250 $, nalia mbongo. Sikoyo opération sikoyo ebandi ya solo, senga su bapesi po abeli daya bapera yo. Ozo comprendre ndenge ozoba ozobela, ezala ya solo, mais kotala yango te, mais eza oyo ngoloba eza lokuta. Te, mais nabi boye, bishop, mais ye moko ase prononce te, azobela, mais tomoni juste bafoto etamboli, bato basala yango badirect et voilà. Sikoyo oyebisanga sasa, nga nde nafandi na nga boye, nazobela na nga te, bafoto bato etamboli ke naobela, fo naleka naloba. Ok, fo iya na démenti. Na démenti ke na maladi te, mais yo sikoyo ofandi, ozwi te, ofandi. Olobi mpe eloko te. Ozwi ta mpe ofandi, ozoyoka makambo yango ezokomela yo, ozwi ta mpe ofandi na yo. Non, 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 fo leka olobaka eza lokuta. Yo ofandi mpe otrouve nongo normal. Nakuta na ntango akoma moto yango te, nakuta na motu moko lobi nde ayebisaki nga ve mpona se, ah, ndenge nasala émission moko mpona pasteur patabi nanga te, ane maladi te. Eza pepele, eza nde maladi te. Biso tolukaka to nabi ntango bolukaka babiloko oyo mpo ekotisa makambo, botumolaka libulu mpo bakotaka malei malei. Parce que faute eza wapi? Epai ya bato babandaki bamission, baanalyse ke pasteur Serge Patron aza gravement malade, aza danger, to epai na ye moko? Faute eza bango mibale. Pourquoi nabe bango mibale? Moto alobi ke non, sasa oza malade, yo mpo oyoki ke moto abi ke na malade, nanga maladi te, obimi na faux. Oyo akoseli yo na oyo ndimi, bino mibale bazalaka eloko moko, mpo soki olingi okóma na raison, fo oleka akosi na maladi te, c'est ça. Yo ondimi te, ondimi yango, ofandi, fanda nango. Esiko soki eye grave, soki eye grave, ya Olive par les États-Unis aye déjà, okoluka soutien, okoluka soutien. Heure oyo ozokosela maladi, heure oyo dollar na 23, yo ozokosela maladi. Yosakane. Bishop, okoloba na bacomédien nini? Te, eloko mina na koloba na bacomédien, soki osili succès esili, oluki moyen okangi ata bapetits oyo baosalaka bacuisse de poulet, bacuisse de mayo, babenga ngo poulet mayo. Poulet mayo. Otie bango na quartier be na tonon, batumbelaka yo, bendaka lao na ofanda na place, bocréaka makambo eza te, ekitya bino. Bacomédien, loba yango tout le temps, bolingo oyo bacomédien kala bazalaka nango, lokola bapapa Kodi bakufa, bapapa na biso bamasumu, bapapa Elombe, bapapa bamasasi, ozokopana babolingo bazalaka nango na théâtre de chez nous, yango te ezalaka pa bacomédien oyo ya YouTube lelo. Bacomédien ya YouTube baya na YouTube, bacomédien ebele baza na bapédé, balesbien, ozo comprendre? Baya kope yango sikoyo kolakisaki mosala na bango etekama. Sikoyo nazoyebi biso, ngai nayebi bacomédien ebele wana azalaka mwindu, atela lokola mwana mwasi, apota niovi okobukana te, mwana mobali aotya niovi koleka mwana mwasi de aye na sikoyo na théâtre, azobima na moninga ne mobali. Esika théâtre ebebi yango wana. Ndeko mpe mwasi, banda toyeba yo, ozonuna, ozofutuka, olingi kobota te mpo ozwaka baningano basi. Boyokaka nini? Boyokaka nini? Gu nini boyokaka? Elengi nini boyokaka ntango bosaka buzoba wana? Ozotumwa libulu mbulu malembe malembe mpo dia basani akota lobi komona esila. Conseil gratuit eza kaka ke nalobaka eloko mede fois, moto asala malamu akontinue kosala malamu, oyo mpe aosala mabe akontinue kosala mabe. Rendez-vous, invitation ya Nzambe, ntango akobenga yo, atuni osalaka nini, nde okopesa biso témoignage oyo osalaki na sa mabe. Pasteur Serge akolanda yo, nayebi te place message okomela, okoloba na ye. Vie, ngai nalingi soki oza maladi mpenza ya solo, oconfirme biso, sala video moko koyebisa bato ke naza vraiment maladi te, place naza yango oyo, andimi te aya kotala nga. Mais soki osali ka video yango te, oyo bato bazoloba koza maladi, ngai na confirme bato ya maladi te, c'est tout. Azoluka mbongo to ndenge? Soki azoluka mbongo, otiaki na bapoche ya banani? Yo oluka mbongo na poche ya motu. Osala calcul maladi no moto akobikisa moto mosusu. Ah, mais je pense pas même akosala yango, parce que c'est ça. Makasi. Ase respectaka makasi mpenza, ah, bapolémique te. Tikala yo. Il y a déjà baza na basala mosusu ya ccc, sasa oyebi te. Théâtre, tout le monde est mauvais sauf personne. Tetele moi, tata pambola bino. Voilà, en tout cas merci beaucoup Guy Mboma Bishop. Ezali mpena tolobaka chaque fois so likambo etali, tolinga tozala na mpo tokemeke mpe koanalyse. Moni bato basepela na façon mpena okenda na makambo yango mingi. Veri veri. Veri veri mpena esalaka bien. Bishop Guy Mboma, tomi vraiment na suka ya émission na biso mokolo ya lelo. Bato baza, bato banda otala biso ebele na kati ya Nuska TV. Namoni mama Patricia Diason Nyama na kati ya Toronto. En tout cas mbote bisika ozali. Mireille Leka Motema, leader Chama Sunda, ozalaki vraiment ebele otala biso. Na esaka bino une façon ya kosoutenir émission na bino ezalaka botya bacommentaire, bolike, bopartage émission et surtout so boza na basuggestion, conseil, le numéro là tokoyamba ngo pene, ozala la bienvenue. En tout cas mbote mingi na vie nanga Papi Kachuma depuis Paris, place azali. Bishop Gimboma, si message na bato to balande biso e bambote mpe. Merci na bandeko balandi biso. Bosabone, bokota, bokoma te, botala esika tolobi bien, bolobi bien, esika mpe tolobi mabe, bolobi ke awa olobi mabe. Ekendaka nango kaka bongo. Topesi vraie version na boyi boya bokoma te. Nasalaka badébat na bato te, tosalaka badébat na bato ya mayele. Soki ngo tosalaka nga badébat moko boye boye, na kolinga na ngai te, na kobloquer mbala moko mpo tosololaka su te. Donc c'est ça, nga azalaka bongo. So bandikanga makambo ozoloba, nakosukisa ngai te, ngai na suki so tokatani mamo likasa makambo ya kala. Donc c'est ça. Merci na babonde ya chaîne, merci na Maria Fi, na mama ni mama Beto toujours, merci na bandeko tu bozalaka pembeni na ngai oyo bolingaka ngai. Tata pambola bino na Poto, na États-Unis, na Canada, partout. Nzambe alola amona bino parce bopesanga confiance oyo na oloba boye baka bishop, tu parles bien. Yango ezalaka mpe fierté na ngai. Merci na osasa opesanga occasion toleka na Nushka ndenge toleka comme habitude, toexpliquer bato, esala biso plaisir makasi. Tokos. Ozalaki ebele ata biso na Nushka TV. Bosabonner massivement et puis rendez-vous à la prochaine numéro. Au revoir, bye bye.